Nde toye awa, toye lisusu mpona kolobela makambo ya Maître Pacho. Toyebi te lelo oyo liwa eyaka mpona moto nyonso tu, mais toza sûr ke liwa eyeli Maître Pacho mpo Nzambe alingaki ye akende, yango wana akei. Mais biso bato totikali, totikali nde na mawa na ye. Mais biso bato totikali, toyeba ke liwa ezali kozela mpe kaka biso. Toluka mpe tosambelaka mingi mpo Nzambe ayeba koyamba esprit na biso esika ekokende. Yango wana ndenge totelemi awa, toza biso mibale, toza bana Matete, toza bana Matete, Annie Britannique. Oni. Oni Britannique. Toza bana Oni Britannique, bana Matete. Nga mwana baboma, yo mwana ya Kinda de. Nde toza wa Mabeya, ngai Charlotte Baboma, Charlotte lelo ekoma Charlotte Pigeon. Mabeya, boyebi ye, Charlotte boyebi ye. Maître Liko na Hollande, papa na Miguel. Biso oyo tozokabola mawa na yo Maître Liko na mosika na Pesho. Pesho mwana ya biso ya quartier Kunda, toye kokabola mawa parce que Maître Pacho toyebaki ye na Maître Yogo toyebaki pe bango. Donc biso bana Matete na kati ya Londres, ngai na Mabeya tokaboli mawa na bino na Kini kuna, na biso awa na Poto, na ba Maître Liko, Maître Liko pe mwana Kunda, ba Pesho bana Kunda, ba vieux Gary bana Kunda, bazaka ebele, ba vieux Mefa bana Kunda. Biso toye kokabola mawa awa na Beya oyo ya Kinda, boyebi Beya ye Matesi, bambote vieux mobali ya Matesi, bango nyonso mpe kaka tokaboli kaka mawa na bango kaka. Vieux Pekosi, vieux Pekosi moto na yo te, tokaboli kaka mawa na Mabeya ye yo. Biso toza na biso na bolingo makasi na Poto, ata tokamatana ata nini, mais toyeba kaka toza na biso famille. Donc touti église yango toye tokaboli mawa bana Matete nyonso. Biso nyonso. Baoba ekwei. Baoba ekweyaki. Baoba ekwei. Maître Pacho aza baoba na Matete. Sportif nyonso tu oyo ayebaki ye ayebi ke wana bayorgo bapacho. Kimia ezala na yo, Nzambe amona yo Maître Pacho na mosika. Kaka topesi ba mes condoléances na bana nyonso ya Matete. Nga Charlotte Pigeon na Mabe ya Kinda, biso totindi ba mes condoléances na biso na bana Matete mpe ekoma na Hollande pa Maître Liko, papa na Miguel. Mais pa Pesho na biso awa tokutanaki, mais ezalaki batante mpo tokutana parce que moto na moto aza na baemploi ta na ye. Nde yango wana napesi président Ibrahim mpe na ndako mpe akaboli mpe mawa na bino bana apesa ntango nyonso tu bakaboli mawa na liwa ya maître. Donc yango wana. Nasalaki liboso cassette na baza bino mo bomonaki yango, boyokaki yango mpona moninga Charlotte azalaki te, azalaki na boccupation ebele. Vie Dingwe. Baza vie Dingwe. Vie Dingwe, bambote mingi. Atiaki nani commentaire na nyonso oyo. Ya Dingwe. Bon, nde tozali awa, bafamille nyonso tu topesi bino condoléance, biso na Charlotte Pigeon na mosika. Na mosika, biso mpe toza na mawa nango oyo nyonso tu ya mike mike oyo tokozala nango ata mercredi. Tokangisa. Tokangisa. Totindi mpona honneur na biso bana Oni, bana Matete, mpo oyo akei azalaki baoba. Biso Bino biso bana basi ya Matete Anita. Tozolingana te. Anita. Tozolingana Bashaki. te. Clarisse. Boza wapi? Tokoma Bato ebele. matanga ya Maître Pacho oyo azalaki baoba, bato nyonso bayebaki ye. Il faut tolinganaka kaka, tokosa biso ya mosusu tomonaka te. Mponi tomoni ke olobisa kaka moto me na se kuna ozocukacuka ye, yango tomonana asu te, mais bolingo eza kaka. Bolingo eza. Topesi kaka ntango nde balobaka pesa ntango na nyonso. Tolekana. Président Ibrahim, bambotela yo. Mbote. Pesa président Ibrahim mpe bambote. Président Ibrahim, mbote, omonanaka mpe te. Président aza na Londres, aza na ye kaka, mais ça va, président mpe akaboli mawa. Président Ibrahim, napesa ntango na ye kitoko.